Bandeko, mbote mbote bisika nyonso bozali bozolanda ngai. Nga ndeko na bino Simon Posho Lobito, nzete moselu engunduka camion monene. Tembe esili, ba jaloux bakufi, ba faux compte pe bakufi. Lala lulala bulu yeke bataria. Bandeko, naye po tosona bino mwa lisolo moko ya lelo, me mpo na kobanda napesi bino nyonso mbote 5 continent nyonso. Napesi mbote na bandeko na nga oyo balandaka na baoyo mpe balingaka te. Nzambe alola apambola bango, apesa bango oyo elingi motema na bino. Nzambe oyo asala likolo na se, oyo apesaka moi mpo na moto nyonso, na moyibi na moto ya malamu, apambola bino, apesa bino grâce, se grâce vraiment na nkombo na Yesu Kristu. Bandeko na ngai, yango wana naye mpo tosona bino mwa lisolo oyo, après nayebisa bino oyo makambo nga namonaki. Bandeko, nasepeli na remarque bosali, nasepeli mpe na manso oyo nde botineli nga bamessage na bamisu, botineli nga bavideo mpona natala likambo na biso ya ndeko na biso nani, likambo ya ndeko na biso nani, comment on appelle ça, Nati Lokoli bango na ndeko na ya na ye Koffi Olomide. Bandeko, likambo wana nga nakoyebisa bino ke balobi likambo nga, nga selo ngai, selo nga na ndenge na ngai na napuye likambo te, nalobi mpe likambo mabe te. Nalingi naloba selo nga oyo ndenge namoneli likambo wana, ezali eza likambo ya na leki. Omoni ye Koffi baza na Nati Lokole, bakoyokana na bango, aza ya na ye. Koffi ayebi Natali, Nati Lokole lelo te, Nati Lokole mpe ayebi Koffi lelo te. Yanga so nazoloba na bino likambo nayebi ntina o te. Nani ya Simo ozokotela mutu no mpo boyebani te? Nakoteli Nati Lokole te. Mwana botikaka koloba ko yaya, biso nyonso toyaba Nati Lokole. Nga tala, moto akoyebisanga Nati Lokole aza te. Nayebisaka bino tous les jours, moto akoyebisanga Nati Lokole aza te. Ya tokende 50 ans d'amitié, mutu bobandi ne banda na ki jeunesse, bokoli boye, okoprendre nga nepa Nati Loko. Nati ayebi nga, nga mpe nayebi Nati, toyebani. So nalobiki toyebani, toyebani, ocomprendre bandeko. Neti eza wana bato bazoloba ke Fally moto atindi Nati Lokole akende kobimisa makambo wana mpe akofi. Bandeko, nakoteli mutu te, me nandimi te. Nayebi Nati bien, Nati aza mwana moke te, akoki kondima mpe biloko ya buzoba wana te. Fally soki ndenge nini bazalaka, aloba ne kaka boye, Nati Lokole asala, nandimi te. Nga mpo na nga eza mwa pasi. Jamais ndenge nga nayebeli Nati, Fally aloba na Nati ke sala boye, Nati akende koloba boye na 600. Naza nango vraiment mingi te, okotanga nombre oyo nga naza nango te, mais nayebi yaya eza ye moko Nati Lokola abimisi makambo ne. Botika o te, Fally moto aye oyebisi te. Nati Lokola aza mwana moke te, Fally akenda komanipe. Tokozala biso bacamarade, mais toza limité, c'est ça. Nati aza responsable, Fally mpe aza responsable. Boni okoma kotina ngai na biloko moko ya buzoba boye mpona après nazomona après bainconvénient nango ya mosusu mpo kokima nga? Jamais. Nga ndenge nayebeli Nati te, Fally akotinda ye mpe te, nayebi te. Me ndenge bazaleli, me nga mpa na ngai nandimi na ngai te ke Nati, Fally akotinda ye ke afinga, aloba, abimisa masolo ya basindi na nini te. Eza nango nani, Fally te ke moto akomanipule Nati Lokole. Boye koyebkomela nga subo bio bongo ndenge ni Koffi azokoka kokanga Nati Lokole te, awelelaki kaka kokanga mwana mwasi oyo Manike. Mais bino mponi bozocompare nani, Nati Lokole na Manike? Eza loko bozosala comparaison ya vio na velo te, Ekoka na mokolo moko te. Mponi bokocompare? Mponi biso na mboko tolingi kosala comparaison, bocompare siko ndeni ye siko Koffi ndenge aza na bakokangisaka mokili moso bolobi nde likambo akangi te. Aza na vie na biso, vie mpe aza na ayokaka bato. Eloko mosusu mpe atiki ne mpe eleki ya Sindi nde bango ya Sindi nde ezalaki shosho, yango wana nde akangaki Manike ya nani, ya Nati Lokole. Azomona sikoyo, omoni eloko mosusu ozomona soki su na makambo mosusu, soki nalingi nasala ebanda kosala récidive, osalaka cercle vicieux. Ozomonaka likambo yango ata na raison, mais na eloko nalingi nasala, il y aura toujours ba inconvénient. Omoni eloko mosusu ozolingi osala, ozomona nauti osala eloko nazongela, eza nango na ntina te. Koffi jamais akotikala kokanga Nati Lokole. Bandeko na biso na solo wana, vie na biso toyebi vie. Bino bobengaki, botie bakombo, biso bengaka ye Antoine yaya wana, parce que nakoloba vie eyebi biso bien, amona biso tozo ah, makambo mosusu tokoloba te. Vie ayebi biso neti aza wana. Vie akoloba mabe ya Nati Lokole te, Nati Lokole mpe akoloba mabe ya vie Kofi te. Vie Antoine bolinga nde na biso jamais. So bokanisi ndenge eza wana, oyo te vie wana okangela Nati Lokole ekanda libela lukuta ya toyebani. Soki nazoloba na bino boye, nayebi ntina. Botikala bino kotia bambilinga mbilinga oyo, non, wana aza vie na ye. Eloko mosusu, soki mabe ezali, toluka tobongisa. Kosouhaiter, bozosouhaiter malheur na ye ndenge nini mpo kaka vie akanga? Non, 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 eza nango na ntina te, eza mpe na sens. Bo sikoyo ye Kofi akangi Nati, esali sikoyo nini? Ekosala biso nini? Ekobakisa biso un plus to ekosala biso nini? Omoni teke eza nango ka congolais, tolinga eloko mosusu te ke ezala mpe epase nango na miable te. Kofi ye Antoine akotikala kokokanga Nati te. Bandeko, nayebi ntina na oloba, aotiela kokanga petit na ye wana, petit na ye yaya na ndako nyonso. Yaya mosusu, leki mpe akomanquer yaya, mais équilibre ekoki kozala, komanquer moko te ke ekoma dépassé te. Eloko moko mosusu okoki koloba, mais eza mwa équilibré. Eloko mosusu okoki koloba, omona baya nyonso basilikeli yo na ndako mpo na komanquer mokolo boya. Eloko mosusu babandoka mbala nsima kozongela te, azali mokolo nde tokola na bandako. Mais eloko ye mosusu na ti alobi ekoki kozala nango mpe erreur ezali, ekoki kozala nango ndenge kaka bato bakoma koyiba biso, ozosola bo bazozwa voice bake. Parce que nga nasololi na Nati, makambo so nakoki koloba yango te, mais natuni Nati mingi. Nati aza nga nalinga koloba likambo naloba, tosoli na ngabi. Nati obomi mboka, abiya tokosolola. Nayebi ndenge toza na Nati yango na likambo ya kokota neti nakota profondeur ya makambo ya ba yaya na biso na Nati, nakokota te, parce que wana yaya vie wana, petit na yo, petit na so na oloba bo vie Antoine wana, petit na yo ya kati. Ah, kolandalanda babiloko wana te, vie eh. Yo lingo bando kolandalanda makambo na siko omoteke sopa ope yaya kolanda wana te. Vie, eloko nayeka mpo nayebisa yo yaya, limbisa baleki wana nyonso, tika bango basala mosala na bango, tika bango ndenge ezalaki. Longola papier, ngai naye kosengela nde bango, eza na ntina te yaya, eke diminution soki Kofi na yo kosala yango te. Omoni yaya, yaya, so oza na baleki ebele, il faut sipo okuta na baka ya baleki ebele. Leki mosusu bakangaki kaka na bakasho, leki mosusu abotaka botaka pamba, leki mosusu botindi mbongo akokende kofuta mai ya courant, alie mbongo, leki mosusu bokotinda kotikela motu mbongo hôpital, alongoli mwasi zemi, akotisema na elongo te, ti bakokato na Dubai. Boyebi bakango, oza na basorte ya baleki ebele ya ndenge wana. Sikoyo olingo baye totikala kaka na yo, baya misusu basi bakolikoli yo. Sikoyo so ozokima baleki, omoni te toza so na nani? Eza nango na ntina te. Vie, nayebi kokolanda émission, botindela vie, naza numéro na ye, namonaka vie ayambanga bien te, nayebi soki ndeni naza ya numéro na ye oyo ya nini kuna ya banini na bango wana ya kini wana, nabenga ta ya kini kaka, naloba ta ya kini. Pardon, boexcuser nga. Vie, limbisa, zongisa relation na baleki no nyonso, zongisa relation na bandeko no nyonso. Inutile wana babanda oloba te, oza limité, bato batangaka nkombo te, eza na ntina te. Vie, eza na ntina, yo oza Kofi te, oza star, olingi olimiter ki star na yo? Non, navandaki natali ya nga mo moto atindi nga te, parce que bino ekóma ko batindi moto oyo ntango nati lokola atindi Nzambe na likolo ka nga nanga na témoin ka nga na Nzambe abu opia moto te alobeli nga. Me nayebi soki avie komema bongo te, komema bongo te. Limbisa baleki no nyonso wana, oza yaya te. Yo mpo ozalaki mpe omangaki bayaya misusu, balimbisaka yo mpe te. Bongo nde nyonso okolimbisa baleki te, eza réciproque te. Yo mpo makaka na ye na ndenge mabe te, yo mpo makaka bayaya misusu, sikoyo yo mpe bakoma yaya. Se nalobi, eloko olonaki okobuka. Soki obukaki tomate, olonaki tomate, jamai okobuka mbuma. Ezalaka bongo. Mabele ekosaka te, nazongelaka phrase wana, mabele ekosaka te. Nga naloni na nga tomate, ndenge nakomona pilipili, seke likambo eza na kati. Yango wana vie eza na ntina te, complexe eza na ntina te, nini te. Baza baleki, bakotikala baleki, tokotikala mpe baleki. Okochange biso te ti Yesu akoya na mokili oyo. Tokei, tokabwani, tokokutana kuna, soki tokosuka ndenge nini toyebi te. Yango wana inutile koyokayoka, inutile koyokayoka vie, inutile oyo tolobaka boye nini. No, tika basala mosala na bango. Kisi nzoka mpe nalingi naloba no, kisi nzoka yo kokabola mpe bato ebele te na Kofi, eh? Ata onde wana oyaki yo avant yo oya nde na biso bamisu mpe tozalaka kuna. Okokabola te, kozala limité. Soki oza na part na yo, zala na part no. Kolingaka te ozali, eh, otiaka mwa mondeli kwa te. Yo oza Kofi te, nayebi te okomi Kofiete, nayebi te. Bisi bapesaka eza assurance te, eh? Mingi mpe bapesa bango babisi, lelo bakoma mosika na bato. Eza yango na mwasi azalaka bongo te. Ata ozosala banini, olingi osala, soki ozala soki parolia kiparolia ndenge wana, ozala baranki na bato. Yo te moto obimisaki liste wana. Kiti nzoka aleki nanga, yo te moto obimisaki liste. Liste ne bima pako mpo nini? Yo olingi ogravesi su likambo yango? Non, nalandi bavideo, kisi nzoka avivraka bongo te. Ata balingaka mutu bongo, kolinga no bongo, ozolinga bongo ya mosusu mpo bamimo na États-Unis, ndenge oza na baposana, olingi siko olakisa bato ke yo olingi Kofi koleka bato ebele te. Ye mosusu ezolingi na intérêt, mais biso mosusu tolingi na amour vraiment ya oyo amour Nzambe ndenge aloba: linga ndeko no ndenge omilingaka. Ye mosusu ozolingi mpona bamour intérêt. Mwasi azalaka bongo te, mama azalaka abongisaka. Yo oza lokola nzoi oyo oswi, otiki bato na mpasi. Zala elamba otonga, moto amono. Zala tonga, otongi elamba yo, motu amoni elamba ndenge navandi bo, nde nalati bo, grâce ya mama, to, mama tailleur wana tonga ni kitoko. Kozala nzoi te, otikaka bato na mpasi, parce que nzoi ayaka kaka kokabola kei tsukulumumbu pu okei aka color. Mama, namoni likambo osali, mokako oswa, osali eloko basala. Leki na nga, Nzambe apambola, okende liboso. Arka color nde yo mama nzembo, mwana mwana mobali oyo ayembi ah te, makambo ekomi okende bi aka kolo. Nga nalobi mokako oswa, kende liboso, kende liboso. Nzambe alola, pambola, pambola, pambola. Namoni eloko osali, aka kolo, wumela na ngwende na yo, wumela. Bandeko, na sens wana nde nalobi nga mpa na ngai, namoni na ngai te ke o soki ni kisi nzoka abongisaka mpe ke maloba. Kisi nzoka nayaki kaka nalobelo mpe nda bongisaka maloba. Kolingaka te, omoni polémique mosusu mpe eza ebanda kotia mpe lisusu, ebanda kobimisa lokola terre à terre, Eloko mosusu olingi oloba, ozotala nalobi na ngai, nazoloba, mais après wana komona kaka te ke yo oyo yo ozoloba kaka ke eza ekotikala bongo te. Kofi aza mutu nyonso ye Antoine, eh? Antoine aza mutu ya bato nyonso. Yo finga mpe nani Kofi te. Lelo sikoyo yo olingi obima mwana malamu, bato nyonso wana, bato nyonso wana bamisusu kutu bafingi te, parce que bino so balobi vérité ekoyo bafingi, Yo soki oza mutu mosusu, okoza mpe Kofi te. Lelo sikoyo bando obimisa Kofi malamu, bato misusu babi mabe. Moto azalaka bongo te. Amour intérêt esukaka na nzela. Yango wana ndeko na nga Hervé Gola ayebisaki biso amour intérêt. Nazozela dynastie, nazanga te ya Ferre Gola, nazala na kati. Naozela nzembo nini libanga na nga na nini, botindela ngai ye mpa na ye nimero nde namoni elekaka nango su te. Botindela ngai video wana Hervé Gola, nazanga na dynastie te, nazala oyo ekoyeya nakozala osobwakaki naokaki obwakaki nga. Na sens wana ngai bandeko, eloko concernant Kofi neti na banati wana, tokotisa polémique ekoki kozala te. Yaya, soki nazobisa bino, nazongi lisusu nati na Kofi, bokota te, bayebani. Kisi nzoka kolobaloba no ebele te. Omoni yaya wana na nani, yo ya mosusu ayaki nsima na bato misusu koloba te. Ngai nayaki soki na 89 so 93 ya 93 babelge, 93 ya biso ya bana Paris. Eza ndenge moko. Ya mosusu ngai nayaki, yo oyaki mosusu na 10, ngai naye na 9 h tokokani te. Nati Lokole aza Nati Lokole na Antoine, bovaa na bino, botika nde sikoyo koloba Fally. Fally nabenga ta Fally Pupa, moto atindaki Nati Lokole akoloba buzoba ndenge nayebeli mpe Fally. Nayebi nanga te bamakambo ndenge bato bakenda obiki mboka na biso mama eza lokola nini nini, eza lokola nini eh, nini oyo covid ezaka lere nyonso bakakaka ebimaka mboka wana eza lokola nini ezangaka kati ka oyo bolingi bosilisa ka mosusu ebimi eza bongo vraimen nini mboka na biso eza lokola covid eh, nga na sens wana nga namoni nange eloko ya mabe oyo ekoki kozala na kati wana te selon ngai. Ya Koffi, ya Antoine, oza ya baleki ebele. Kolemba baleki te, kolemba biso te, otikaka na biso. Toza kaka na yo. Yo mutu ozaka na terrain, toza na yo. Ba vieux bozi bakoli ba banani ba vieux nani ba nyoka longo basi bakoli koli wana. Yo mutu otikali kaka na kati ya rumba. Sikoyo ozolinga olemba bato ndenge nini? Olinga olemba baleki okoma omoni eloko wana ntango olobaki vie il fallait pas omema ba vitesse wana okende kokoma o te banini wana ekisopa yo. Soki bato bazolia yo mbongo wana bazolinga koloba no te yaya yokelanga leki na yo esopi yo longola oza limite mpo na nini? Yo oza confit oza star olingi oza limite bo ndenge nini? Se koyebaka noki ete okoyaka star parce que ye mosusu biso moto okoyebi biso to yo moko okoyeba yo moko ya mosusu oyebi te oyebaka te toyebi soko oza star. Il fallait pas Cindy ndenge oso okomi mwasi aya na biso pesaka mpe toli mwasi mpe apesaka te mwasi mpe soki mobali alingi asala eloko moko bo mikitisa kolingaka te nyonso soki mobali alobi yo mpe ondimaka te alingi ozolinga omema mpe vie okobome avant asakoli oh. Soki omoni mpe eloko mosusu mobali alingi asala soki okomi mwa babi esa confirme nde bayebisa ye nga hmm? Eloko mosusu olingi osala mpe nani Cindy mobali alingi osala pesaka toli oyebi ndenge bozokendela carrière mpe esilaka omoni nde bozokase kase bato misusu bazala il faut kaka baza kisi nzoka soki azaka ye moko na terrain ekobima monotonie eloko ekozala te. Il faut bato misusu toyokaka kuna oh, balobeli vie boye esalaka bien ezosala kikofi na kisindienne ezosala bino bino soki bokomi limite nani banda kolobela bino mi omoni te bozala mpe sukasuka bokoma na kwa baya kolia bino na dan tsongi na piki méchant nani akokota na sens wana vie sidi sololaka mpe na mobali ndenge basololaka mobali na mwasi na obi te sheri bondowe sheri soki obengaki sheri so mpe ndenge nini toyebi te bino mibale ka boyeba oyebi ete eloko ningo osala ya mobali nanga te tika na yo tika bango basala na bango nde bapesa yo mpe sikoyo ozolinga mpo otelemisa bende esimba te. Mama azalaka bongo te ezala lokola bamama na biso bazalaki bamama sese soki mobutu alobi azongisi me yo soki okoloba te ndenge nini eh, totanga ntina bakombo wana mpo topesa yo exemple ndenge nini hmm? Baningano baningano mpe oyo babala bazalaki na bastar bazakoza bakoki kaka neti yo bazalaki mpe likambo so mona ete so wana baleki no ya mazoni kaka na, na, na defete na biso wemba oh, makambo nini namona eske banda kolanda nyonso mona mosusu likambo saloba eh, so wana baleki no eh, eh, wana etali makambo na bino moko kuna nde bokokendeli abanda koyoka na yoka nini te azalaki parce ayebaki ke ndenge mobali na nga aza wana akokutana makambo ebele il faut tosupporte mais yo ndenge nini likambo bo ozolinga kotika mpe okangi okoloba mpe na mobali no te tika basilivi mapata baza wana mobali mpe ya mosusu azalaka na makambo omona te tika na otika kaka nani soki abengaki ngiama tika na otika kaka bakonti ntango mwana wana afingaka ye esukaka nde atikaka te me yo ndenge nini likambo boye okoki kopekisa mpe vie te oh. Mobali mwasi mosusu mpe soki oye mpo oye kosunga mobali mobali mosusu ya mosusu akoza mpe abungi nzela yo mwasi osungi eh. Didier Lacoste makambo eza mingi na mboka na nini pa baya na bino kuna na ba na basi na bango Soleil wanga tosolola zala malamu na sense wana parce que eloko mosusu ye mpo koosala mpe bo eza nango bongo te depuis kipomba mwana Paris ya ntongo ya nde nazozela mpe yo nayoki ozosala soki album toyoka yango mama etembe na tembe akoya Paris ekozala nde likambo Na sense wana bandeko na nga nde nalobi eza eloko te tokoki koyinana to nini eza eloko moko kaka ke yaya na biso solola bien ba, na baleki sindi yo mpe solola na mobali no bien zala exemple ndeti bayaya no mpe baza na mabala na bango bazalaki nango bandeko likambo na ngai naloba kaka yango wana juna mumbafu na Londres naza na posa no na kosona no nsima na sansi wana nyonso eza makambo eloko ya sika eza nango te yo oza kaka yaya okotikala yaya okochange biso te biso mpe tokochange yo te? Yo ndenge nokomi kaka na kimokolo, bokomi olemba bato. Mema biso ndenge obanda, yo moko omemaka biso bo, sikoyo okomi olemba. Mema kaka, tokende oka na rumba rai ndenge vi atikela biso rumba, tokende bongo. Keba nyoka, totelemi. Keba nyoka, tozokende ka na madaila na nini, Ntina kianza tokolanda yo kaka. Lala lulala nyonso makambo baboya basambwa. Pascaline Ponde, amida France, 50 ans d'expérience. Mwana général Ponde, Jenny Ponde, Grâce a Ponde, bayaya baleki ya Pascaline Ponde, na Babu Ponde. Nyonso wana eza makambo na sansi wana. Bandeko, ngai naye koyebisa bino kaka bongo. Makambo ya Nati Lokole nana eza likambo ya na vie, eza nango mpe lisolo ya sika te. Akoza kaka rappeler ye kaka, bakorappeler mpe semi, ata semiki na biso tokoloba avant bala vie na biso ozalaki mpe na mibali no misusu, eza nango barappeler oyo kaka te. Aza semeki na biso, Sindi oyo asemeki na biso, ifo ndima biso. Okutana basemeki nyonso ya batya mouvement. Semeki mosusu amelaka masanga mpa mbuta lombi ya kopolo kopo, okomeka ine ngomeka bazongeli oyo na tansambo. Il faut kutana na basorte nyonso mpo ozala ne baningisaka yo. Okokutana na bato nyonso pio pio te lokola basango, hein? Okutana na ndenge ebele mosusu, abunga rumba, akanga liputo lokola soki obunda na moto. Okutana na bango yo semeki na biso, il faut omema biso bien. Okoma olemba basemeki mpo oza na basorte basemeki ebe. Tala semeki no neti manike, il faut kanga kaka motema mpo akozalaka kaka na sansi wana. Bandeko, mpo na butu ya lelo, ngai natiki bino. Kimia na Yesu Kristo ezala na bino bisika nyonso bozali. Amen.